Un peu comme ça. Eh, ça pèse. Eh. En tout cas, faut Faites que... live Ah, Moi, on n'aime pas. ah, ok. C'est ça que je dis qu'il faut pas rentrer ici. Sinon, vous, je juste vous fais pour vous. Oui, mais Vous comment rentrez je... pas moi. Oui. Mais il faut pas que vous veniez ici. C'est vous de faire Non, attends, attends, je vais faire quelque chose. Attends. Parce que toi, tu vas sortir ici. C'est ça que je dis, il ne faut pas venir ici. Votre visage, il ne faut pas rentrer ici. Merci beaucoup. Likambo nde ya te, hein? Ana na kaka nalali nalamuki nalali nalamuki nalali nalamuki nalali nalamuki boni bino nasufaka na mambo eza kaka kocharge. Attends, il faut pas passer, tu vas sortir ici, hein? Hein? Tu sors ici, hein? Boni bino bana nabotamaki nayaka ya kolala ti bozokomela komela na bamessage boolukela nga nini eloni boolukela ngai. Namona bapeuple, mais non, namona peuple ya boye te. Peuple moko aza motema mabe. Peuple oyo, peuple moko motema mabe, balingaka bonheur ya baninga te. Peuple oyo, non, c'est pas possible. Mpo bamvute nga te natia no lunette, eh? Eh! Ah. Eh, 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 eh. Nzambe. Ah! Peuple moko motema mabe. Bozala motema mabe, eh? Boza motema mabe moko bino bana basi ya bacongolaise na mibali ya bacongolais. Boa mitema mabe moko bino, hein? Mitema mabe oyo bino bozala nango, bobotama nango na mabumu ya baparent na bino, to baku oyo mibali basala bino, to bamama na bino nde balakisa bino, to bobotama nango na kati ya bamabumu. Po je crois même pas mutu soki abotama na bolingo to ayebi Nzambe moke, même façon de parler na ye différence mpe kozala. Boa mitema mabe, boza basi moko boa mitema. En tout cas, je sais pas, basala Nzambe. Papa na biso komboni nani ye mpe esi namoni ata ba deux trois fois azoloba mpendaki bamama bazali awa babenganaka mibali, bamama bazali awa. Yaya, soki boza mitema mabe na bato na bomona te, me na mibali na bino eza grave. Nazomona bino ekite mata, bozwa koloba nayebi e mpo na nini bavi na bino moko bino bolobela yango te. Nake kaka mokie, nake mingi te. Mpo na nini bavi na bino moko mpo bosufraka, eh? Na likambo yango ya bavie privé wana bozosufri makasi. Bana mibali si bakóma mayele, si un problème bazoprotéger. Me bino soki boyoki likambo ya ndeko na bino ya mwasi, namoni bino nyonso tu bozwi ndeko na bino ya mwasi ya congolaise de père et de mère, botumbi ye, botie likolo. Ondenge bino boye ntango bato baobeta masolo ya bakindumba te, bato bakoki koya koloba na mamba bakindumba te. Eza babiso baoyo mpo toza na réputation ya kitoko, toza na mwana mobali moko te akoya kogangela biso, akoya kofinga bino. Me bandumba bobimi likolo, bozwi ndeko na bino botie na ekuluzu. Moto azalaka ndumba te, ezaka Yesu Masiya mwana Nzambe. Mpe bokomisi yango sujet, bolinga botika te ti bokomi na niveau ya mosusu fo boboma ndeko na bino. Soki olobi likambo ya motu lelo, lobi tika, hein? Koketi kaka wana bino bobetela maboko. Coquette eza mwana 1900 combien? Bino bobenga biso mikolo te. Coquette a mwana 1977, age moko na Fally Ipupa. Boza ko courant. Coquette pe mokolo ya mobali ti. Hein? Meme ndeko na bino akosala mabe to atamboli mabe. Mais toteyaka bino awa, botika makambo ya kobomba mobali, bosalaka boye, bosalaka boye. Mais si un problème, bokoki koloba pe moke, botiki pe moninga pema. Tala ndenge bana mibali baza kosoutenir ndeko na bango ya mobali wana. Kombo ne nani? Kombo mwana mobali yango ne soki beauté image. Botala bana mibali ndenge bazoprotege ndeko na bango ya mobali na kombo ya kombo nene baninga na yo babengaka ba collègue na français. Botala ndenge bazosoutenir ndeko na bango ya mobali, basoutenir ye, bambali mpe bakomomona yango esengo. Bana mibali baosaka na bino bana basi, parce que moto oyo babengi bebe akokóma na ndako ya motu ndeni. Moto soi disant respectaka mwasi na ye, aza homme marié, babendaki na singa seke ndeko na biso ya mwasi selo bino aviolaki mwana mobali wana. Bozalaka boye te, boleki motema mabe, boza neti bato mobwaka na ba haine. Video oyo toyaka kosala ezalaka soki ndeko asali mabe, kolakisa ndeko ke eloko oyo osali en tant que femme, kosala yango lisusu te, mpo lobi ofingisa bandeko na yo basi te. Oui, wana bokozala na raison, mais kokokóma te ke ya kozwa ndeko na bino ya mwasi neti bolingi boboma ye. Non, aza na communauté mosusu te, aza kaka na communauté moko oyo bato bakoprotege bino na biso. Mais nde toza na kati ya réseaux sociaux, toza na bana basi oyo basalaki ndumba te, toza na bandeko na bino na be na olobaka moke. Mais naza na nga libanda, kala te nazonga na mabele na nga, na ovanda mpe na kiti na osala sujet oyo, hein? Oyo ndenge azali wana, bokomi koloba na bata ndenge azali wana, alakisaka nini te. Wana ekomi complexe. Soki ekomi alakisaka nini, alakisaka boye, non. Mutu na mutu na réseaux sociaux aza na mamu na ye asalaka. Lokola babiso tobima mpona koteya, mwana mwasi azala na mbinga, aleka nga na bafesi, aleka nga na makolo, nga eza problème na nga te. Nga na kondima oyo tai na nga Nzambe apesi nga, c'est à moi. Bino mo botala bajournaliste nyonso tu ya Paris ndenge bazobetela mwana mobali wana maboko. Mwana mobali wana mpe abima mpe na Coquette. Coquette aza mokolo ya mwana mobali wana ti. Bino boya awa na réseaux sociaux, bobengaka biso Magalilo mama mokolo mpo bomona Chantal abima. Nga nayebisi bino ke nga nakozala mama boti Chantal? Nga nayebisi bino, même bana mapasa baza na moko ya inane, moko ya ine. Botika makambo ozosala, boza trop bacomplexe. Mwana mwasi ya bato soki abina, aza kaka ye moko te, toza na bamama kutu koleka mwana mwasi wana. So botie tembe, nga nazwi biloko tu, mokolo na kozonga na kotiela bino yango direct. Babinaka oyo ndenge eza boye, alakisaka nini? Alakisaka bafesi, azolakisa taille te. So ekomi bataille na bafesi, moto moto aza na ndenge Nzambe asala ye nzoto na ye moko. Toteyaka bino, eza kaka mpo na ye te. Bozalaka na haine te. Bokomi ti makambo ya clip asalaki ya Kofi. Soki yo mpo olingi osala clip, kino osala clip no na Kofi. Soki olingi osala ata na musicien nyonso, aza na droit ya kosala clip na Kofi, aza congolaise de père et de mère. Makambo oyo bato bakufi lobi na babukavu, plus de 3000 personnes babaluki na bato wana, eza sujet te. Bino bokolobela, bino nde boza na boza basaint na bavie na bino, boza na erreur te, bosala mabe te. Eloko bino boza wana kaka kotelemela kaka bavie ya matu. Non, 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 botika mwana mwasi ya bato. Soki ana wana aza congolaise de père et de mère, non, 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 moto bakoki kotelemela ye bongo. Bolobele mboka mobimba, ezalaki bagéraldine, bafingeli bino mboka, bafingeli bino bandeko tu bakufa na babeni. Motu kutu oyo naye komonaki alobeli Géraldine na mage aza ennemi na nga, eza kutu Manuela Kitoko. Aye kolobela Géraldine oyo aza kofinga peuple mobimba. Mais bino, Géraldine azali kofinga Congo mobimba, aza kofinga bino, botikalaki jamais kotelemela Géraldine. Ça, c'est pas bien. Botika bainjustice, babebisaka nyonso, babebisaka likambo eza ya mabele te. Nzoto na ye moko, asali makambo asali te na mobali na ye, mpo mobali wana mpe alingaki aviole ye te. Bino bozalaka bongo, so mabala na bino ezokufa, moninga moko akoti na kati, bolingi bobimisa moto wana victime. Bino bolobi ke ye aza mokolo. Bongo Koketi, nga kutu Koketi komeka kutu kotuna te, oye mpe balobaka aza mokolo te. Bongo Chantal, Chantal aza leki ya famille. Chantal abotami na nga mama mo tata moko te. Tokoki kozala bandeko, mais toza na badifférence ya une année. Tokoki kozala bandeko, tokoki kozala na badifférence ya 2 ans. Elingi olakisa te ke mpo Chantal aza wana nde Chantal aza Adele te. Adele aza mwana mama alandi nga na nsima, c'est ça. Mais Coquette aza mwana 1977, ye mpe abota mwana ne mpe akola. Coquette, ntango aye kozwa mobali, abima mpe na mobali ya bato ya Rita. Ayeba ye mpe Rita aza kobima na mobali. Pourquoi alingaki ye? Ah oui, ça veut dire tonga ya lisano ekosuka na lisano. Coquette soki mobali ya motu Rita, azala mama koko, azala mama koko te, mais beauté image ayeba eke on dirait que beauté image abimaka na mibali ya mikolo, alingaka basi ya mikolo, parce que Coquette aza mokolo, Rita aza mokolo. Soki bolobi ke ndeko na biso mpe ya mwasi wana Anne oyo azalaka na mbwa aza mokolo, mais botika kodiembela, botika kofinga moninga. Bino nyonso botambolaka malamu te, parce que bino nyonso to bosala bavideo na kati ya réseau sociaux wana, boza na mibali na ndako te, mibali baza te, boza bacélibataire, boza koluka mibali oyo bakoya bakóma bamibali na bino. Oui, bino nyonso tu bosangeli mutu moko lokola aza rwandaise. Non, aza congolaise. Nga nayaka moto asuka. Nga naza mwasi oyo natelema mpona kobundela mabele. Nakoki kokɔta na bainjustice na bino wana te, ce n'est pas bon. Botika mwana mwasi ya bato mpe mpe mokolo na kozonga nasala video ane na koteya yo mbala ya nsima. Eloko ya boye soki eleki, oza na droit te ya komata na mur ya moto répondre, oza na droit te. Tozalaka na bajuge awa te, basala classe ya avocat te. Mutu na moto aza na vie na ye ya malamu, oyo ya mabe asala, mutu moko mpe te ajuge bango. Bango moko mpe baa na babosoto na bango, baa mpe na mamu na bango ya mabe, baa mpe na mamu na bango ya malamu. Mutu na moto aza na vie na ye. Moto akoki jamais koya kovandela vie ya moninga. Ndenge toza na kati, toza na bato bakendaka kobina mitakala mpo na bachampagne, toza na bango na TikTok. Toza na bato oyo bakendaka babinaka na balouise wana, esika batiaka bango mbongo na kati ya bakaleso. Biso ndenge tovandi awa, toyebi bango, mais toloba yango te mpo eza vie na bango. Oui, makambo ya minene ezoleka na mboka, bato baza kokufa. Lobi plus de 3000 personnes badindi wana. Eza sujet bokolobela te ya bandeko na bino wana, bokoki kolobela te ndeko na bino mpena mwana ya RDC. Bino bokumisaka baétranger. Soki eza makambo ya bato ya Braza bafinga bacongolais wana, bino bokoloba te. Soki eza makambo ya mwana mboka na bino wana, nde botale ye. Nalakisi bino éducation wana. Asali makambo asali te na sexe na ye moko. Soki akozwa sida, sexe na ye. Soki ekopola, sexe na ye. Ya bino nini soki azwi sida? Ndenge nakɔta na débat ya moke mage nalobi wana, nakoya koloba ngo mokolo na kozonga, mpo moto agangaka nao na ndako na ye. Mokolo na kozonga, ngai nazalaka moto asuka. Ngai nkombo na ngai Magali Lomama, mwasi oyo abimaki mpo abundela mabele. Mage Fatshi Béton aza na kati ya pouvoir, mais natikala na idéologie wana ya bo babengaka protéger bana. Yango moni bino na biso tosala mosala moko te. Nga ndenge nazali awa, Nzambe apesi nga 1m53 na ngai ya ngai na base na makolo na ngai mikuse ya ngai. Nakoki jamais koenvier lokolo moko ya motu. Natalaka moto nyonso tu na liso ya bolingo, parce que boza bana mama na nga, bana tata na nga. Mais haine oyo bokomi nango ya kotuka baninga, c'est pas bon. Moninga mobali aye kosala ndeko na bino likambo, ata akotisaki bino mpe kosala mama sete na mibali, bosala te. Bino boa propre lokola biso oyo, boza propre mpenza. Balepasse na bino ya vie eza kitoko, joli. Moto atala beti maboko. Bazwa balepasse na bino, batia yango na caméra, batiela bino yango na video, bokotala yango na bamama ya bino, na bapapa ya bino, balepasse na bino, hein? Bazoziani bozoya wana, bozofinga mwana mwasi ya bato. Yo oza femme mariée na mobali, olalaka na mibali ya libanda ndenge nini? To si tie bordel, oza ndumba. Botika makambo ya kindumba te. Bato bakoki koloba yango, eza biso. Biso nde toza bandumba te. Ovandi na mobali boye 15 à 20 olamuki mpo olobi non, à partir d'aujourd'hui mpe natiki. Okoyoka betise te na kati ya réseaux sociaux. C'est ça. Mwana wana ye awa azofinga bamusicien, afingi bacongolais, bato bakufi, bino bobetele bango maboko te. Mais aza étranger, aza moto ya Braza. Mpo na nini bozwaki makambo bosali epa ndeko na so mwasi te? Bozwa yango epai ya soki mwana yango komine nani, mwana oyo ya Braza ya makolo mosisa wana komine nani? Pourquoi bofingaki ye te? Se kofinga na bino, bokoma kopona bilongi. Bato boye bofinga te, bato boye bofinga. GG GG afinga ye bato ya Braza te. Bino boya bacongolaise, mpo ani bosali GG video te? Neti mwana mwasi asali makambo asali te na mobali, nzoto na ye moko na makambo. GG afingaki baancêtre ya mboka na bino, wapi eza grave? C'est pas makambo GG asalaki. GG afingi na bana bato na azofinga na bana na bamama na bino na bibembe na bino bakufa, bakunda bango, baancêtre na bino. Pourquoi bino bosalaki yango te? Bosala yango, boloba, boprotéger GG. Mais ye aki osala makambo asali te, nzoto na ye. Oyo mwana mobali wana aza mineur, bofunde na polise. Oh, boti koboma baninga. Non, ça c'est pas bon. Navandi mpe ya na ndako, nazolandaka bavideo na bino. Non, botika motema mabe. Aza na bafesi na ye moko, aa na taille na ye kitoko, aa na makambo na ye. Mobali oyo ayebi aza célibataire, abala te. Soki mobali asepeli na ye, aza mokolo, bakobima, bavandi. Soki mobali aza kizengi, aye koloba na réseau sociaux mabe. En plus, komone nani, Beauté Image na grand boule, eh? Mobali oyo akemba, parce que kokosano te. Yo na Coquette baki na bino na baproblème, momoni babanalité oyo bosali wana. Nga ngai nalingaka Coquette mingi. Coquette atikala kozala na mbanda te. Yo bande kolinga Coquette, ozalaki na ndako ya Rita. Eza babêtise. Boyeba korespecter madusu ya basi, parce que basi baza bamama, baboti bino. Na makambo kolobela mwana RDC eza na sentiment te, parce que nous tous, nous sommes des Congolais, Congolaises. Motu moko te aleki moninga na makambo boye. Botika biloko wana, c'est pas bon. Ngai, motu nyonso to asali video mpo na kofinga ndeko na biso, boyebake nasepeli na bino te. Bosali mabe. Eza vie na ye, eza nzoto na ye. Ndenge mpe bino bosalaka bakindumba na bino, bobimaka na bamibala ya bato, bosalaka mage, tobetela bino maboko te. Me boyebake ngai Magali Lomama, mwasi oyo nakangaka makolo mpo ngai na identité ya mabe te. Tosepeli na bino te. Wana eza kobebisa moninga. Aza na mwana na ye, bino bozoloba eza ndako na ye. En plus, ndeko na ngai ya mwasi ana, ata omoni moto aopola na mbula, koze te bebe mokolo moko te. Ndeko na ngai ana, koze kokotisa motu moko te. Ndako eza ya yo. Moto aza na droit te ya kobenga na telefone: "Kotisa fionto, kotisa fionto." Oza na droit te. Oyoki, ndeko na ngai mwasi? Soki bato tu baboyi yo, ngai nayambi yo. Oza mwana ya mboka na biso. Yo, lisumu na yo eleki lisumu ya bato tu te basalaka na TikTok. E mosusu bango basala yango na kuzu ya monene koleka bato tu. Ça va, yaya? Zwala kim, kosala droit de réponse na motu te. Calme toi. Lisumu lokola peuple bango bacongolais bamoni ke lisumu na yo eleki masumu nyonso, ce n'est pas grave. Mais ti mokolo kokufa, ezala mwasi, ezala mobali, koaccepter motu moko te na ndako na yo. Oyoki, yaya? Kosala yango te. Biso, ngai nasala politike. Papa na ngai Ngwanda, papa na biso Tisekedi ya papa, eloko ya liboso bateya biso bato tosalaka politike, yango omonaka bato ya politike bakotisaka bato na ndako te. Mokili ekomi mabe. Moto aza na droit te. Yaka, moto alingi akende concert na ye ya Fally, ya Ferre, ya musicien nyonso to ya Congo, soki aza na mbongo ya kozwa hoteli te, alala na balabala, parce que akomi kuna ndenge nini? J'espère que biloko nga nateyaka bino mage, bolandela yango te. Mais na suite bolobaka ke te, mwana mwasi oyo ya mokusi oyo aza sage koleka bato balobaka français na anglais. Koma yo oyebi bato bazalaka na réseau sociaux, baza baimpoli, baza bamal éduqué. Yo kolokota bango ke otia bango na ndako na yo, esika vie na yo ezali, tu peux pas faire des trucs comme ça. Non, osalaki mabe, okanisaki mabe. Mpo nga ndenge navandi awa, nga Makelo Mama, ndenge navandi awa, soki okeleli, obengi nga, navandaka na Belgique. Koti, tala boye, tala boye. Oui, soki ezali mpo nga bato bakabela nga, nakozwa, na bimisi. Mais porte ya ndako nango, kolala te, c'est interdit. Ndako na nga, moto akolala eza kaka mobali na nga na bana baboti ngai, point barre. Na ma champagne, c'est interdit, moto akokota te, c'est interdit. Yango bomoni ba biso ba oyo ba vie na biso ezalaka mingi ya kobombama. En plus soki babengaki yo okende na anniversaire, ozalaki oblige te moto akanga manoka mpo okende anniversaire. Ndenge tosalaka ba feti awa, soki moto abengi nga na feti, soki namoni ke neti biso boye mpo nakende na feti ya moto, so naa na mbongo ya talon te, naoke te. Soki oyaki na feti na nga, nga mpe naye na feti na yo. C'est ça. Mais oza obligé te soki moto abengi yo kaka na feti oyo okontena no bango te, il faut ka oke feti na bango. Non. Moto oyo bosololaka ta olamuka kaka na ntongo apesi yo feti ndeni. Moto akopesa moto invitation soki tosololaka. Soki deja ye mosusu yo obenganga nga mpe nabengi yo. Tosololaka te obengaka be Magalo ya na feti na nga. Je crois pas. Na oya te. Kote wana okanisaki mabe. Oza mwana mwasi tikala na coin na yo ndenge ozalelaka wana. Soki olingi vie na yo ezala privé. Wana eza toli bokata botindela ndeko na ngai Anne. Meme ngai moko nakokomela yo, nakopesa yo oyo babengaka bomoto ya mwasi. Biso toza mikuse mais toza na bomoto. Toza ngai ndenge nazali awa navandaka na banlieue te, navandaka na Bruxelles mais na mwasi akokanga makolo. C'est vrai que bato ba juge yo mais par rapport ya ba juge wana bato basali na kati mpe kaka na bango okoki kolokota toli ya malamu na toli ya mabe. Mayele ya mwasi ezalaka te mpo moto ake universite, ezali oyo tobotamaka na yango. Mpo ndenge toza na ba réseaux sociaux, toza na personnalité moko te. Bato bana ba personnalité, bato baza éduqué, oyo ba parents na bango ba éduquer bango, c'est ça. Personnalité na yo, yo moko moto okomibatela. Eza bato te. Ba porte oyo ofungoli, c'est ça que ekomi so, mais ndenge balobaka okwei telema kotala moto te. Sala mosala osalaka. Bino pe lokola esi bolobi na ye, c'est bon. Ekomi sujet te mpo so tobi tolandela bino bwana ba erreur na ba vie na bino makasi mosusu koleka mwana mwasi ya bato. Bolobeli moninga, bolinga teke moninga akweya, alakisa bino kaka nakomi faible, nalembi mpo bofingi nga mingi. C'est bon. Na communauté tokoki koloba te ke tobeta maboko na bato baotambola malamu te mpona kofingisa baninga basi, mais ça suffit. Ça suffit, s'il vous plaît, botika pe moninga bolobi, aza na mwana na ye, oyo ye abokolaka, bino bozokota ti, aza na boye, lokolo ne esala boye, mwana akendaki boye, makambo ya sexe na ye. Bongo mutu lokola Coquette ne mwana malamu. Bango bato ya théâtre balalaka na mibala bato boyebi yango te. Coquette aza mokolo ya mobala amona 1977 ame mokolo na nga Magalo mama nde na vandi. Soki atie temba amoni ke nakosi ye akende kotuna Gabriel oyo kombo na ye ezali Nene. Wana grande sœur na ngai. Biso nde tovanda na internet tovimba boye lokola bomona Chantal abima bino bokasaki ngai nde nabota Chantal to nga mama Chantal. Ngai naza mama ya Chantal te, naza cousine ya Chantal. Ngai naza kaka yaya ya Adèle, petit sœur na ngai nde mama alandi biso. Bato tokozala bandeko toza na différence ya une année, tokozala pe différence ya 2 ans. Mais naza te ko ngai naza pena be nakoki kozwa zemi ya Chantal nabota Chantal, non. Chantal aza cousine. C'est ça. J'espère que c'est fini. Nazo diota diota kaka mpo ngai nayo osala video. Tokei na sujet oyo etali Manchanga alias Joël. Bino bana basi boza ba hypocrite na bana mibali. Joël alamuki na tongo abandi kofinga biso ba sexe ya ba mama na biso nyonso. Joël na bato nyonso tu oyo baoyokelo mawa, na bato nyonso tu oyo bozolinga bosala. Joël, soki boswani na Sarah, okoki jamais kotanga kombo na ngai. Naza na nga camarade no te, ngai nayebi na ngai yo te, yo mpo oyebi no nga te, yo moko odébarquer mpo biyo ozalaka omoni ngai nabengaki yo ok otanga kombo na nga mpo wani ngai nayebi yo te, omoni na evitaki yo. Mais moto lokola ngai Magayelo mama nalamuka na ntongo na débarquer, namoni ka obanda ofinga nga. Nga so nalobi makambo ya Fally, ozalaki na omeplace oloba makambo na nga te. Mpe Fally moto atindaki yo te obanda kokende kofinga basexe ya mama bato. To Nana Moduka atindaki yo te ofinga? Soki Nana Moduka atindaki ofinga basexe ya bamama, parce que Nana Moduka akutaki déjà yo oza très impoli, oza mal élevé. Era, avec beaucoup de respect, ndeko na ngai bokila lokondo, nalalaki te ka nde bato batindela ngai na butu, nakuti yo na nene ya bosala video, yo ozoloba ifo bolimbisa Joël mpo bosoutenir ye, okoti mpe komba bagaulois. Era, nalingi kaka nayebisa eloko moko, ndeko mobali. Omoni eza na mutu moko Mwa bana wana bafinga oyo bapede banini banini, mais soki osala sentiment, parce que omoni motu lokwa nga natika no yo ere nakende epa, epa, epa Chantal, Chantal Bola na obengo na privé te, na oswano bacongolais tu baoyoka. Omoni esika Karine na Nenea na baera baosala video mpo soit déjà basoutenir Joel, naoloba ngo ndenge bato balobaka ke mon cœur est libre, eh, soki nini. Chantal Bola, ngai Magali naoloba ngo, navai na kiti esika Karine Mokonzi na Nenea na Era bavandi par exemple na video mpo basoutenir Joel Show. Chantal, soki okoti na video wana, obandi koloba mpo na Joel, ngai Magali Lomama na okangisi yo ennemi pour du bon. Toti kolobana te, nalobi yango na TV, ozoyoka? Oui, ngai Magali Lomama na kati internet mpo bato babanda omanke nga respect, eza mpona yo. Okotelo nga, natikalaka mokolo moko te koya kolobaka makambo na bino ya basenzi oyo elekanaka, oyo bato baswanaka mpo Manuela amanke nga respect. À cause de toi, ngai Magali Lomama natikala kosoutenir yo vie na nga mobimba. Nabombaka te likambo na oloba. Bobengelanga bato bakataka, bakata, batiela Chantal, parce que naa libanda na obengo na privé te, na oloba ngo na vérité, bacongolais bayoka mpe bacongolais tout nde batalaka biso bayebi ke si un problème eye na kati ya réseaux sociaux, yo na nga, moto asoutenaka moninga eza nga, yo soutenaka nga te. Me nalaki yo omoi na makambo ya Joel, soki Karine na Nene ya bavandi na kiti basoutenir Joel, parce que Karine a connaissance, Nene a connaissance, yo oza cousine, mais cousine oyo tokola na Kisasa te, tokutani na Poto. Ma chérie, soki esika Joel aloba bamafuta na ye wana, parce que Joel ntango aye na Poto asalaki tu apusani kote ya Manuela, soit disant asali Manuela opesi message mpo abanda ofinga biso. Joel afinganga sexe ya mama na ngai. Chantal Bola, tokanga mano ennemi une fois ya makambo eleka ya bamakambo ya bachimene. Naoloba yango na TV mpo bato bacomprendre mpena ke naozala hypocrite te. Ngai na mongo bokila lokondo efa pe kati ngai atambola na bato baka bahypocrite te. Esika Nene ya na Karine baosala video mpo basoutenir eloko etali Joel, nabengi ye lelo na nkombo Joel. Aosala video lelo, akoma olobaki o biso na to tozali soki baparadis ba asali yango mpo bosoutenir ye. Problème eza te. Chantal, nayoka te, lolai Nzambe azoyoka. Ezala binemi na yo nyonso tu bayebi, le seul mutu oyo asoutenaka yo soki makambo ye rando, c'est moi. Nga otelemaka te na makambo na nga, nga natelemaka, navai na kiti na oloba mpo na yo. Se nga aza fani no te, naza cousine. Nalobi bien, tokola no na Kisasa te, totambola te, toyokutana kaka na Poto. Ndenge bapresentaka bato oyo famille na yo, bino nyonso tuna bairene bompeti, bino tu bacousine wana, tokutani na Poto, tokola lupango moko te. Mais eza chance asuka soki Karine na Nene ya bakoti mpo basoutenir camarade na bango mpo bauti ne Kisasa, ekoswa nga te. Naoza mpe na problème ya Karine te, mpo nga mo na conscience na nga nayebi baya bacamarade. Mais yo cousine na nga, soki omeki komata na kiti makambo Joel aoloba, omeki obandi koleka osala, Chantal, tokangama binemi pour du bon, pour du bon. Okufi na koya te, nga nakufi koya te. Mpe jour wana bato bakoyeba ke tozala, tozalaka kutu mpe bandeko te, parce que na kati ya bandeko, soki ngai nazomema libanga mpo na yo, toi aussi tu peux le faire. Ngai nakutaka binemi na yo bake omata na biloko ya basere na nga na mati nakitisi bango. Se bolingo wana ifo ozongisa, mpo nayokaka bacongolais baloba yango mingi, même binemi na yo balobaka eh, ndenge ezali boye, Chantal kuta afingaka yo, Chantal alinganga te. Bino mpe bato boyebisaka nga bongo to botindaka bamessage, bamessage ekomaki: Chantal akoki kolinga nga te lokola mobali na nga, Chantal aza mwana nga na boti te, Chantal aza cousine akutani na Poto. Omoni ali wana yo ozopusana Chantal eh, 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 nani komone na Joel abwaki, tolobela okoloba te. Joel nani na Manuela bazali bacamarade, baotambola ti Manuela aza kofinga yo na makambo mobali no ebimi. Joel avandaki wana, atikalaki koloba te ke o ndenge ezali wana o biso na to toza bana soki ya mama Paradis. Lokuta, mpo yo na Joel boswana. Mais eloko napesi yo, bato baokata moto ame obeyanga na privé te, à part yo moko Chantal. Obe na ba passeport rouge. Se omoni ngai, so okanisaka ke ngai Makaelo mama. Mambo yo osalaka ngai amonaka te, yebangi namonaka. Mais naye koyebi so lelo, oswanelaka ba Didi Stone, ngai bato bafinga ngai na internet yo na oswanela nga te. Mais ngai naswanela yo, naswanela mobali no, naswanela bana na yo, naswanela yo, Manuela soki afinga ngai lelo po ngai naswanela yo, ni yo nanu oswanela nga te. Okotaka ya ndambu nao, mais nanu mpesa mpenza tovanda obanda oswanela nga. Wana nde nalobi ba Congolais, c'est que soki kaka bango bavandi na ekiri na bango, babandi bakomi kobetela Joël maboko po Joël ndenge afingi biso ba sexe ya ba mama na biso, hein, po esala lokola ke kone nani mwasi ya directeur ndaba mwasi ya directeur mpe moto ayebisaki Joël afinga. Soki Joël kutu mwasi ya directeur ayebisi eke baboma Neneya, ye azwi abombeli Neneya, soki mpe likambo eya te, mais Neneya mpe alamuki akufi, il faut moto aza taba po akotela Joël wana. Ocomprendre? Se nde totambola na vie awa, biso nyonso tu toya ba star. Nga naza star na bima tongo, meme Chantal atala nga na ndako. Chantal kaka bola atala nga na ndako, nga nayaki combattante. Boyoka ndenge caleçon rouge wana aloba yango ti. Alobaka eh, nde eza ba eh, Chantal amande oloba ndeko na bango azalaka matata, c'était moi. Nga naye kokoma rabaisser na se mpo naye kobunda bitumba Chantal. Oyo bana na nga na mobali na nga baswa bafingaka bango. Seke ndenge naza awa nazo mutu nyonso to aza fai na nga. So bomoni Chantal asali video na makambo tali Joël, bokata botindela nga yango na privé. Oui, elingi oloba ke ngai na osala lokola nayebi yo te, yo mpo oyebi nga na vie te, tokokutanaka te mpo tokutanaka mpe te, me ka bolingo mpo bolingo wana eza nga mutu nde nazalaka nango. Oui, seke ba era ba sentiment na bino bozala nango nde nalanda bino na butu wana oyo il faut kosoutenir Joël, omoni mpo Joël boye na soki mpe nafute mbo te wana ya ba bêtise. Ngai ndenge Joël afinga nga akofutaka yango, so afuti na nzela na nga to afuta na nzela bana na nga, c'est obligé mpona kolakisa Joël ke mama bafingaka ye te. Nga ndenge nazali awa, c'est que parmi bato tu bokolobisa ye nga naza moins. Baswana na Manuela, babunda na Manuela, ngai nakoya kofingaka Manuela jamais mpo baswani na wana, mpo baswani na Joël. Ezala te, Manuela aza ennemi na biso nde baoswana na Joël etali ngai te, bakoswa baswana babunda, me ngai na oyo olobaka kota suka. Ocomprendre? Oui, wana ezali message na ngai natindela Chantal. Ere moko ifo ozalaka na mwa kozalaka na mwa makambo ebele ebele. Se soki bango wana basali makambo na bango, yo eza te, ifo ozala wana ndenge ezali boye. Eh, Joël abwaki, akobwaka nini? Yo ozwi makambo ya mobali awa, bato tu bafingaki yo awa. Nani alamukaki afandi na kiti ya olobelo makambo? Nani afandaki na kiti ya olobelo makambo lelo mpo ye Joël abandi kofinga bato afali? Si Joël mpe azotanga nkombo ya ndeko na yo ti neti nga nakoki koyoka mpasi te. Nani aza wana condamné? Même na conscience na nga il faut nazala kizengi oyo. Mpo na nini Karine azalaka par exemple camarade ya Joël? Nga nakokalikile bongo te. Karine aza connaissance, Joël aza camarade ya Karine, bauti na bango na Kisasa. Ya lokwa nga nauti na bacamarade na nga bakadika manga bameme luvango, mais lokola nga nayeba Joël na vie te, nga natikala koyeba mwana mwasi wana te, natikala kokomele même pas sali ni na bavideo na ye ni na bamire na ye, natikala koyeba ye te. Nga nakobanda olamuka teke navandi na kiti mpe nabenga mwana poto ya ntongo oyo bango bayawa bableda ya pamba pamba bakuti nga na poto awa. Ngai nalamuka na ntongo be nabanda kosala video mpo ye Joël aofinga par exemple Manuela ndumba, bango nyonso bandumba. Ocomprendre? Ngai kosala yango te. Nde boza bosoutenir bagwelois, basoutenir se bino, bosoutenir bato baofinga basexe ya bamama ya bato, mpo lokola Joel ake kofinga kuna, bolinga borécupérer ye. Après lobi fo fi moko mpe abima. Ntango bino bolingi boyebi ke boodike masi mpo na bato baloba makambo ya sali te, il faut botala makambo ya Joel ndenge bandi nango ebandeli mpe suka, botala yango na miso, boloba te. Hein, era bagaulois nini yango, il faut bakende soutenir Joël. Joel afinga mwasi ya Fally ntango ya oloba na Sara ke Sara yo koswana na Magali. Joel, ese yo oswana na nga? Yo oswana na nga te. Yo oye kosala kiboyi na yo mpo bafuta yo mbongo, ofinga sexe ya mama na nga. Toi, tu penses ke nga nakoza fan na yo? O Magali ayebi bandeko na nga, nayebi bandeko na yo, me nga nayebi yo te. Yo bano obenga mama mokolo ti okomponake bandeko no basinalake mamdo te, ngai te. Yaya emi mongo bokila lokondo efape kati o nga nde naza bina na niveau na bino te. Ngai nazali na ndako ya belu mpo na biso na fi bongo. Yo ozalaka be mpo ni tata no amemaka na poto te. Fale tata no amemo na poto. Ntango deja ozofinga directeur, yeba deja kofinga Fally. Moto afingi mobala, moto afingi mwasi ya moto, c'est comme ça. C'est na mwa badelire na bino bokende yango ya basenzi wana, bokende yango na bainternet wana mpo bomona neti ke bino bokonzi internet. Totala bino pian, tozotala mpenza bino ke totali mpenza. Wi, bableda bakoti poto, basenzi bakoti poto. Omoni basenzi so bakoti poto, balinga basala lokwa babana poto, me boa bana poto te. Na bokokisi ata 20 na 10 te, boa babledard. Babledard nde basala mosala bino bosala. Bavrai bana poto baotala bino. Oui, bavrai bana poto baotala bino. Basenzi nde bolinga bosala lokwa ke bino bolingi bobotola poto. Totaye bino edendi. Moto lokola ngai nakobetela Jovel maboko te, mpo yo oza na plan yo okende kobebisa eloko ya bato. Afali ngai mwe ngai jamais, mpo ndenge ozosimba directeur so osimbi Fally o nana ndenge naza bena koloba mpo na nana te, parce que moto aza bien éduqué déjà. Eloko kaka déjà oyo nalala na butu mpe nayoki choc na butu, alobi ntango batindeli nga yo ovanda, ngai navandaka na motu. Motu wana ye oyebisa ngai ke ndenge eza be na décembre, il faut baboma camarade na ngai Kadika Manga, me ngai nabombi likambo wana. Yo bolingi boboma Neneya. Nene aza camarade na yo, bokola na ye, boliaka na ye, biso kutu bainonsa. Yo ozokende kokumisa Chantal, me yo ofingaka ndeko ya Chantal. Omoni Chantal ndenge bato ya réseau sociaux batiaka yo mpo bakuta ko mbila te. Tu parles trop, moza mbila te. Ko yo so mona kote na nga, moto aya kolobaki ndenge eza boye, ndenge ezali boye, ndenge eza boye. Nga naza moto ya Magali mpo ayebi mpa na nga oleka te. Yo moto oyo oyebi soki nga nde naza boye, nga biso nyonso tune toza awa, biso toza bato ya mama paradis. So babiso oza mama para mama mama moto ya mama paradis, yo osepeli nango nde okozoyebake bakotaka yo mpo bakuta espace. Yo Chantal, obima mpenza ntango nga na oswana na, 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 na Karine Mokonzi mpo nabimiselo yango. Oloba mpena ke ngai so nalobana na Magaelo mama te, mpo Magaelo mama afinga, afingaka afingaka Karine Mokonzi. Mokolo nini na bato oyo oyebana na bango esi bavanda na kiti babundela bitumba nga Magaelo mama na bundela? C'est ça, c'est encore des omona bamari ya kitoko na bana basi wana tu bamessage ba na bango koresa te, ezokoma ezokoma. Me nga siko naka mbila so nayaki point faible loko nga na bando oloba na maria te, me yo ozala na bamaria wana, bamaria baofinga nga wana pene fona aloba ngo na internet mpo ata nakosi butu alobi bato ebele babenge nga, balobeli nga eloko wana. Bamaria wana, nga alobaka na bamaria te. Qu'est ce que moi je vais foutre na bamaria kitoko? Nga na mbila, nga nakola na ndako ya bien, nalia kitoko, nabotanaka na vie ya kitoko. Nga nakoki koenvier motu te, mpo nga Magalo mama nakota magasin, nasombi sac, nga bakabela nga te. Nga tangaka mbongo nga moko, nakoti be nasombi na ma na nga 2000 euro, nasombi, naza fier ya nga moko. Nga kobanga moninga mwasi te mpo nga kota magasin. Bamare kitoko wana na bafinga ngai ya kosakana te, me yo ozwa na bango camarade na yo ozo mwana mwasi azoloba ke ngai naza lipasi ya Chantal Ibola, avandaka na Suisse, me mwana na omanke nga respect, me yo ozalaka na ye. Ocomprendre, c'est que soki otimba te, kotimba ya na deux sortes. Timba fungwama mpo nga na mbila. Nga na yo Chantal Bola tokola na Kisasa te, tokola ndako moko te, me na ye na poto baprésente nga oyo mwana lokoka lokoka ayebi papa na nga. Bango nyonso tu bafamille mama, mama, mama na papa na bino akobenga mama boti papa na nga mama kulutu. Papa, ma, papa na nga akobenga koko na yo, akobenga ye mama leki. Me na bitumba nyonso eleka na réseau sociaux, nga bato baza korespecte nga, mais à cause de toi bato bango manke nga barespect. Ocomprendre, c'est basentiment wana. Nayebi soki ndenge naokota 2025, blague eza te. Tie na mambu ya Joel, soki omeki kokota, yebaki osimba te. Ocomprendre, ok, nsima mpo biloko na ngai nalobelo na feti tokendaki, nazelaki yo na feti wana, mpo feti wana moto abalaki ezalaki cousin na biso. Moto abalaki, nayebaki yo ozala na kati. Mais tozalaki na ba Irène Bompeti, biso nyonso tu tosololi papa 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 papa, batata mwasi masa tosololi, mais yo oyaki te. Ocomprendre? Mpo na ngai nayebi so ya telefone te, face à face, mpo namona lire ozokende yango ndenge eza be. Joel abwaki, Joel akamara eno te. Fo ozalaka mongo, Joel afingaka ndeko na yo, fo ozala mbila. Ocomprendre? Joel afingaka ndeko na, afinga mama na nga, sexe ya mama na nga. Mpo yo koloba kutu teke na sa motema nga nde naza wana, nasepelaka te mpo Magali afinga mama na nga na yo na nga na na banda kofinga mama moninga, kofinga bato. Yo otinda bachimene bana na nyonso tunga, nazo invite yo, mais yo obima, outiliza bango, bafinganga yo, oleka ofinganga mpo nalakisa soki bokila lokondo. Mpo biso toya bamongo na mpanga, bamongo tobundaka. Ntango yo oleki ofingi nga, ofingi mobali na nga mpe, fo naleka na tuta yo mpo comprendre ke mbala nsima oyo oze te. Se soki oloba yango na privé, nga mona bimiselo yango na likolo ke Magali Lomama nazalaka na choc mpo afi. Non, moi je suis pas complexé. Nga toza leki na nga. Soki ovandi na kiti na 12 heures, okati nga mpe na okata. Na evitaka yo trop ke Chantal, eloko boye kosala boye te. Ozotindela nga biloko, mais na conscience na yo oyebi ke biloko na ngai na bandaki koteka, napesa Chimene, Chimene mpe apesa yo. Chimene mpe aloba na ngai ke Magali, biloko otindaka nga, Chantal mutu me ndongo oza wana, ozwa saki nango, futa mbongo te. Mais biloko nyonso to ebima ya bachimene wana, mpo makambo ebima na babala, yo moko moto ocrée yango, yo moto ocrée yango, parce que oyebi mpenza ke ngai nazoloba ke Chimene, biloko na ngai nateka. Chimene mpe alobeki biloko na ngai napesa nga mpe na kosasi na ngai, ozwa biloko na ngai, mais mpo ozwa mbongo, futa, ofuta te. Mondima bana wana baya kofinga nga na bana na mwana no wana, ozali bana wana ya mike, baomake nga respect sa kopekisa bango. Eloko ni yo kobénéficie pa epa Joel? Eloko ni yo koki kozala ndeko ya moto oza soi-disant mama no mongo, tata no mongo, itwa toma moko boye ya moto abandundu wana, soki ya Joel wana aza kofinga même baraisa oyo, ntango babandaki kofinga nga, yo ovandaka no, baokosa makambo. Chantal kutu ndenge eza boye, Magali alingaka tia poison mpo bakutaka epa na yo. Oza ferme te, oza polele. Yo soki okobundela Didi, yo okobundela Didi, yo oyebi Didi, oyebi Didi te, hein? Ntango yo banda ozwa baproblème na internet, ngam na banda obundela bitumba. En tout cas, il faut nazala mpenza, mon cœur est libre, mon cœur est libre. Tozalaka na camarade na connaissance na pire trois personnes. Baconnaissance baza bato ozalaka na bango na baTikTok na banini. Famille, makili ezalaka sacré, c'est ça. Ça veut dire wana ezalaki message. Makambo ya Joel na Manuela etali yo te. So okoti yango wana, eyakaki yuma mpo Manuela akamaka no te, aza ennemi na yo. So okoti yango grand wana mpe ayaki yuma mpo Joel akoki koya kobatama jamais. Tika Joel abatama na nsima bacamarade na ye bauti na bango Kisasa. Ah oui, ah oui, wana mpenza eza vérité. Mais soki kaka okoti kaka esika kaka bakarine baosala bavideo mpo basoutenir ndeko na bango, okoti, yebaka ke pour du bon nga na opesa eloko te, yo mpo opesanga mpe eloko te. Nga naza star, yo mpo oza star, c'est ça le problème. Ah oui, oyo nde nasabi, nazalaka moto ya mama Paradis, nazalaka moto ya mama. Aye kokóma moto ya mama Paradis na ntongo awa, moto aofinga mama na nga mpo olobaki, mpo Magali mpe alobela mama na nga, yo mpo olobela mama na nga ti. C'est so toza na époque, ti faut tosola te. Moi je suis comme ça, nga azalaka mpena mongo ya solo ya vérité. Nga bato ya famille tu bayebi nga, nga ata na famille nga so osali mabe, ofutango. C'est comme ça, ça passe. C'est wana mpena yaki vérité. Nga nde naza boye. Karine akotikala na statut na yaki Karine, Nene akotikala na statut na ye yaki Nene ya. Mais mokolo moko te nakoki kolala na pasi mpo baza bacamarade bauti Kisasa, ba bacamarade na nga te. Ngai ndenge nazali awa, bato ntango nga moto afingaka nga, nga natalaka nga na mongo ti. Ntango bato baofinga nga, nga mpe naotala. Moto soki afingi nga, natalaka seke nde toza awa, nde tosisa 2024. Okɔtaka likambo na nga, nakokɔta likambo na yo. Okɔtaka likambo na nga te, nakokɔta mpe likambo na yo te. Mpo biso na tutu ya bastar, mpo nga na star lelo, olobi te nga na star ntongo. Bino nyonso nde bozala, bozala te. Ngai nazala star ya ntongo. Yango omonaka bavie oyo bino bosala, ngai nakosala yango te, parce que ngai nalekaki quand même na niveau moko boya kobundela mboka. Ah oui, wana pene ezalaki toli na bato tu. Se yeba ke tout oyo ezalaka na se baya koyebisa na bango nga. Mais lokola nga naza mongo nasalelaka mingi bokila lokondo efa pekati nde ebimaka te. Omoni ba jeu wana ezozala wana neti ke bino bobomela Joël moto tika ba camarade babomeli moto. Yo te so okei kutu nasali bien ke mpo nakangela okanda naya kokuta yo okoti na kati so nakuti yo esaka mabe nga nde nazali awa so nakuti mobala Irene na likambo na bana basi ya réseau sociaux ngai Marielo mama nakotombola telefone nakobenga Irene nga koza banki te nga koza banki te oui nasololaka na Karine so nakuti mobala Karine abalaki Karine azotrompe Karine na mwasi oyo nayebi nakobenga ye mpe nabi Karine oza na papa Evi wana wele tia telefone tia telefone papa, papa Evi kutu ye moko Karine ayokaki na nzela me nga na tellement omoni nga na mo esprit moko boye eza eleve tozala mpe na bato nde mote en tout cas wana il faut mpe naloba ngo mpo natika mpe ya motema kimia mpo moni bato nazwaka bamessage bato mosusu bazoleka baoke nofunda ngai pa sere na ngai o magali ye kaka aza wana akotaka makambo ya chantal chantal akotaka makambo na ye te abetaki kara seke yango mpo na koyebisa peuple congolais de partout eza te ke nabetaka kara eza ke nayebi mais siko ngai nayebi esika chantal akola te ngai nakoli na lupango oyo biso tokolaki epa na biso batante na ngai baolanda nga soki moto auti libanda aye osimba ndeko na yo il faut bobeta na oye mais nayebi esika ye akolaki te nga na yo kuta na Chantal na poto c'est ça Chantal pa koti wana azolanda nga c'est message nayebi bokota c'est que biloko oyo etali Joël Chantal akoki kokota yango te soki Chantal ameki kokota yango c'est que Chantal nanga tosolola lisu te parce que Joël wana azolamuka na ntongo nayebi ye te alamuki na to surtout eloko epesi nga na osomo olinga koboma motu na décembre mpo na boyi na nga ye alia na neneya batambolaka na neneya mais atiki moto ya libanda boma neneya bongo biso nzeta kokauka c'est ça se ngai eloko na ngai nalobaka yango wana en tout cas nalobi ngai nde nazali awa bino na biso tokoli bandako moko te toya mpe na éducation moko te mais mpo na toli na ngai na kocontinue likambo oyo eza malamu mpo na nga tokontinue yango moni bacongolais bosabone ebele na youtube na ngai mpo na tiktok na ngai e mosusu na ozala na ngai su na tiktok te parce que oyo ekomi koleka na tiktok eza betise eza betise bino bobimisaka biso bamikolo o oh, boza mikolo boza mikolo mais kokecha amona 77 azobima ezala kota ndeko na biso mobali ndeko ya mobali akauka boye bokozwa mobali bafingaka ye te mais tala ndenge bino bokomosala bofingi ye akauka asala boye problème eza te motu na motu azonga bokotela biso na sujet bato bakufi kuna plus de 3000 bokota bosala yango nge eloko na oloba yango wana parce que moi je suis pas hypocrite ngai soki ozosala likambo na yo kokasa te na omona te yebaki na omona ocomprendre koketi ye moko moyibi azwa mobala bato ya rita hein na kote mosusu na oloba mwa moke kota Karine Karine soki ozobeta zeke yo oza kaka oh, ndenge ezali wana bobengana bamibali na bino mama mokanda mokanda ezalaka eloko te yaya mokanda ezalaka eloko Karine mokonzi moto soki aza na mokanda te aza na biro moko te okota awa na Europe sa mokanda moto akota biro moko te meme ata na talisi ya pamba mpo mata talisi il faut lakisa identité c'est que mokanda ya Rita oyo apesaki mobali nde esali mobali akendaka bakisasa soki oza na mokanda te oke kisasa nde moto soki aza na mokanda te soki moninga apesi yo mokanda ezaki mpo moninga alingi yo toza kolobela nde mokanda eza eloko te bato baza ba 30 ans na poto bazala na mokanda te mokanda eza eloko mokanda eza vie à partir ya mokanda tu peux travailler à partir ya mokanda okozwa baporte ebele kofungwama yo moto so aza na mokanda te akosala eloko na poto te toloba mpenza ndenge toza na poto moto so oza so oza na mokanda meme kobala na pamba oyo mpo okende na communauté de bien mpo obanda nao démarche so oza na mokanda te obanda nao démarche nde soki oza na mokanda te okofuta facture te mpo makambo nyonso to elekanaka na babanke sikoyo yo oza na mokanda te ndeni bakozwa mbongo na carte na yo ya banke mokanda nde balobaka mai c'est la vie mokanda eza vie mokanda mpenza eza vie na poto soki ozali mwana mwasi ndeko mobali apesi yo mokanda ifo koloba Bravo et merci. Soki mpe ozali mwana ya mwasi, mwana mobali, mobali apesi yo mokanda, faut koloba ke c'est la vie. Soki mokanda eza eloko te, se bato tu faut bakezonga na bango, bakevanda na Kisasa, parce que soki oza na mokanda te, bakoyeba ndeni. Bote bazobima na Koketi. Bote azalaki nao na ndako ya Rite. Rite azwi mokanda na ye, apesi. Aza kutu mwasi malamu, ake kobima na mobali maki asalaki mabe. Mais Rite alobi ke papa moye na continue libala eza te mpo nazotrompe yo. Yango mpe barite, soki Rite Bote, soki Rite Mananga, nkombono ezalaka bon pa mama. Bozalaka na vie ya kobomba bavie privée na bino. Biloko to ezobimisa baproblème mpo mamu na bino botalaka yango awa. Yango omoni, mobali eza likambo libumu plat te. Bino lelo bofingaka mibali ya mabumu minene, Richi Kimanga. Lelo bofingi susu Bote wana, bolobi ke o aza mikwape. Me bino bolingaka mibali ya mabumu plat te, bonéglige su. Lelo mibali ya mabumu plat bonéglige, ça veut dire bino so bato balandi bino. Yango moni neti ngai, ngai mobali ya kitoko nakozwaka ye te. Mibali ya bambebwe rouge, bamino, nga, nga mobali c'est la tête, parce que biso nde tovandi awa. Nga déjà nde naza awa, navandi déjà nano mobali 18 ans, ndako moko 19 ans, 20 ans. Biso towana bamabala na bino ba un mois te. C'est so nazwi mobali, nandimi lelo nabala mpo navanda na mobali. Mobali yango, mobali yango Magali abala, aza elongi mabe. Mobali na ngai, ngai nao nafinga bamibali na bino te, bamamaka mobali na bino nakotaka te. Mobali mo elongi mabe, mobali wana nasepeli parce que ngai nake na ngai na kota elongi mabe, mais mobali wana mosu arespectaka nga. Aoya ne na réseau sociaux te, akotonga te. Bana basi, bapapa, soki bozwi conscience te na makambo ezoleka na baréseau sociaux, yaya, bokovanda ka moni nga nde naza be. Mobali alobela nge eloko te, nakotikala boye. Yaya, bokovanda ata nde tovandi awa, nde tosala ba internet awa. Bana ba 35 baza te mpo maternité esika babota bino, moto aza te. Ndenge toza, towana badifférence na bino ya ina nde na badeza. Oui, yango moni nga nalinga nanga moto abeyanga yaya te. Oui, mpo moto oka Koketi, Koketi ndenge aza wana, so mpe aye koloba, bino mpe bonga boye olobaki bino koloba mpo makambo ya Koketi te, oza yaya. Mais Koketi ndenge aza wana, aza grande sœur ya Magali, mwana 1977, age mwana Fally Ipupa. Sikoyo yebaki ebima na mobali wana, mobali mpe aza mwana moke ya Koketi. Sikoyo bino bomoni te, bomoni kaka ya Anne, hein? Koketi mwana 1977, muyombe. Sikoyo biso nde boza bofinga biso mikolo. Koketi aza grande sœur na nga te. Omoni, hein, vie eza compliqué. Pourquoi? Parce que Koketi ata change mibali, azochangeaka mibali wana, bino bomona normal. Lokola biso toza na bwania, totikaka motakala na réseau sociaux te, tochangeaka mibali te, tokɔtaka boîte te, tokendaka banini te, todérangeaka bino bandeko na biso bacongolaise te, tobima na bamibali na bino. Mayele wana. En plus ngai, ngai na comprendre pourquoi bobengaka biso mikolo. Bi pourquoi tobima TV ntongo, ocomprendre? Faut bozala na respect ya baninga. Ngelo na ngai nayebisa bino yango wana. Mage naza na ngai libanda, nazotala mamu na bino, me botika ndeko na bino Ane wana, botia ye mpe mpe apema. Yaya aza na mwana na ye azobokola. Bokomi ti kotouche na mwana, etikali moke bokotouche na mbwa. Vie ezalaka bongo te. Soki likambo ebimi na réseau sociaux, olobi, pema mpe tika mpe moninga pema. Mais soki lelo olobi, lobi olobi, bongi sikoyo bozwa bamamu na bino, bokotisa esu kombo ya Kofi. Ese kosala clip na musicien ya mboka eza moke. Bino bosala baclip na bamusicien te. E ata bakotaka na bavie ya bato, mama, bokomi na place ya Nzambe, bokomi bajuge, seke baavocat batanga su classe te, bokomi baavocat. Oyo eloko ezosalaka bino kokɔtaka bavie ya bato bana na ati na zeti bwe ndeni, hein? Sikoyo naye koyeba susu neti papa na biso Bote Image, mpo na respect ya bana na yo. Bana wana bakokola, makambo tozosala ekotika na réseaux sociaux, bokalikilaka te. Ube ezaka bamanque éducation ya baparent na bino. Ebandaki mokolo ne makambo bino bosala, bapapa bino so bake obima na bamama na bino, bapapa bino banda obimisa bavideo to mpo bayeba yo na bajournaliste misusu. Namoni mpe bino, moto aza na succès mikolo oyo, faut botika biloko wana. Bana mibali, bozala na respect. Bino nyonso bana mibali oyo bokotisi minoko na makambo ya Ana, tosepeli na bino te. Na yo mwana mobali oyo osalaka video, osalaka ba video kuna, olataka zambala, otunaka Karine pal Karine, Karine ke eh, yo mpo mutakala na yo naza nango papa façon na oyo ya kosala ba, ba video. Soki okanisi basi baobeta, mobali moko wana poto akobeta yoka na baquestion ozotunaka bana basi. Oza très impoli, mal élevé, très impoli. Yango omoni bino bafille ya matalana, omona mpe moto azomanquer bino respect, bokendaka neti nga. So nasali mpe video kaka na mingi na nga, nakoyokana na nga. Soki ezake naleka, nakoleka ye pa mige, mpo mige ana quand même na respect ya basi. Mwana mobali moko très impoli, aye nzela kodinda oyo na zambala wana, ozolanda baquestion na yo banal, hein? Même basi na bino bateyaka bino te, bateyaka bino ke sa okoloba te, hein? Nga naza capable ya kokangisa même mwana ngai ennemi na boye na vie ka po aza na éducation te. Moto azomanquer ba bino bozali elobi ata cri moko ebimi awa. Soki oyo, soki mwana mobali wana alobi, omona esika bazomanquer motu, moninga azomona basouffrir, moninga ye ake akoti. Kokete aza exemplaire te na kati ya communauté na biso, mpo ye mpe abima na mobali. Mobali mpe aza mwana moke. Kokete ya mokolo amona 1977. Oui, seke Koketi na mwana mwasi na bazaka bagénération mo bozwi bandumba mona na te, amona bacaleçon rouge, o ndumba caleçon rouge oyaka mari na juif te, babebe o mobali mo balinga ye. Nga kuta aza moto aza bra ya Fally. Toi, tu es marié, non? Une femme mariée peut pas dire des trucs comme ça, ma chérie. Bozalaka bamariés na mibali, ata na babali bino te, babokilo na bino eza na mwasi moko te oyo famille bakoaccepter. Bozoya kobetaka mambo ezanga ntina, boza makasi kaka na bavie privée ya baninga. Non, eza kitoko te. Atuka nga na kafani ya motu te. Bino tu boya bandeko. Anne mpe aza congolaise de père et de mère. Ngai, dans ma part, je suis pas content, nasepeli na bacomportement na bino te, baagissement na bino bosali na réseaux sociaux. Je suis pas d'accord, parce que mutu moko ndenge bino bokóma na likambo, so likambo eza moko, bokolata likambo ya mutu wana. Bolati, bolati, mais boyebi te mutu mosusu azobimaka po aloba, mais na kati na ye aza mpe ya kokufa. Aza na mwana na ye, aza na problème ya santé, aza kobokola. C'est bon, so bolobi likambo, c'est tout. Ezala Koketi, ezala Anne, bango nyonso tu baza kaka bandumba. Oui, Koketi mpe abotolaki mpe mwasi mobali ya moninga. Babandaki kokende kosala makambo sete na Kisasa ntango mobali azalaki na ndako ya Rita. Bango tu batiele. Oui, ngai natiki bino naye mpo bakata ngai bapoils na ngai ya zolo. Après, je vais retourner chez moi. Ngai nde naza awa, nalobaka kaka, napesaka toli, parce que na mwasi akokanga makolo. Ngai na fille ya congolaise te ke nazwa mobali nde nalelisaka. Non, moi, je suis mama combattante. Mage natika mpo bino bato bopekisa biso, tosalaka bafière. Mama Denise avandi mpe na ebonga kuna, azotala biwi mwana mwasi otango azoteya, aza mwasi oyo ya kokanga makolo. Bino moko boye na baéducation na bino, boza mal élevé, boza mal éduqué. Bokoloba basexe eza na sa makolo na bino, bana na bino bazoyoka. Après, so bolamuki na ntongo, bolobi ke oyo babandaki kotinda bino. Toi, tu penses ke ngai Magali Lomama, moto akoki kobenga nga mpo aya oyebisa nga ke nalamuka na ntongo nakende kofinga sexe? Ngai nalamuka une fois, naloba mabe mpo na mama Karine Mokonzi, nasenga pardon, eza ya motema, parce que mama aboti Karine aza age moko na mama aboti nga. Nazalaki na droit te ya kofungola monoko, nazalaki na droit ya korépondre Karine, mais nazalaki na droit ya korépondre mama te. Aza mama nalingaki na motema na nsima mpo nasalaki impolitesse. Nasenga mama pardon, pardon ya motema mpe ekobandemaka te, ekosalemaka te, mpo eza éducation na ngai te. Kama kolandaka bato, olanda likambo, olanda, oye kokwea na eloko mo boye, komanquer mama moko banda obotama. Makambo na oloba ntina Kisasa, bana quartier na biso baza. Natikala kobundisa bato bitumba na Kisasa te, natikala kofinga bamama bato na Kisasa te ke mama moko boye na manque respect, jamais. C'est la première fois banda nabotama naye kosala yango epa mama Karine Mokonzi. Yango nasengaka pardon na ngai ewuta na motema, mpe Nzambe na likolo aremaka mpenza ke ezalaka mpasi ewutaka na motema. C'est comme ça. Soki ozali impoli te, okozalaka impoli te. Soki oza mal éduqué te, okozalaka, parce que soki naza impoli, bakotala baparent na nga. Likambo nyonso nga nakosala ya mabe to malamu, bakojuger tata na nga na mama na nga. Seke bino ntango bofingaka bamadusu ya batata na bamama na kofingaka biso, mpe totalaka baparent na bino. Ah oui. Seke mambo etali Joël, bato nyonso to bokosala ba campagne, botamboli, bosali nyonso. Ngai nde ka lidusu ya mama na nga efingama. Ah, yaya toyebi te hein? TV pe balobaka te hein? Motema nde sanduku hein? On sait jamais. O comprendre? Mais neti yo ndenge eza boye eh, omoi nde baolinga basale mabe. Mutu nyonso soki aza boyi batindaka ye kaka boyi role neza batinda ntango boye na miziki ya fali bozali baboyi role na bino eyaki fo batinda bino oui boyi batindaka ye mais ntango bokomi na propagande deja ya koboma motu yo obomi deja motu omona ye na kisasa obombi eloko wana nde matinga mafuta na bino nono ifo naloba eza choc eza choc makasi c'est ça. C'est que ntango yo ozotake déjà directeur Manuela leka kuna ye afingi yo ndumba biso toyebani na biso déjà ke directeur osala mambo sale te toyebani na biso nga kutu déjà babenga ye nga na moto abanda osala na Bruxelles esi babenga ye biso mutu na mutu akofuta po kase na ye par rapport ya mosala ne azosala. Manuela akofuta aza mama bana soki afuti na ntongo te akofuta na pokwa. Tous les messages Manuela alobela bato na sa mokili à condition Nzambe azala juste te. Soki Nzambe azala juste na se na moi ntango tokufaka eza na biloko mibale epolaka va eza monoko eza na sexe. Makambo nyonso Manuela asala na sa mabe na masiao osala ba faux témoignage okosela baninga yaya tu vas payer ça awa na sa moi awa c'est comme ça. Bo déclarer na bino video na nga te po ezonga nango. Bo déclarer na bino video na nga te na na problème na bino te. Bo déclarer video na nga te bino bokoka vérité te. Bo déclarer video na nga te. Botika video na ngai. Bo déclarer video na nga te po mboka esalakisa nga ekangama esu te. Nga nakomotika bino na ye po balongola nga ba poil elongi. Balongola nga pe ba poil kati ya zwa. En tout cas, message oyo nalobi bakokata yango bakotiela Chantal Bola. Chantal Bola naza na problème no te, tu es ma cousine, mais je suis un peu choqué na ba problème nyonso elekaka na réseaux sociaux. Bato bakoma omona neti ke nga na fan na yo, nga kaka nayaka kaka na koteli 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 yo yo so bato bazotuka nga yo bato wana okomisa bango ba camarade akodisa nalobi même binemi na yo bakenda kobenga eh? Oyo ndenge eza be Chantal kutu alingaka te même ba Frida to balobaki Chantal kutu alingaka ye ta okota. Nayebisaki Frida mama ata Chantal alingaka nga te mais yo nde nakolinga te koleka Chantal parce que soki ezalaki ya mosusu yo olinga otika noka na bango bien mais ngai en tout cas ba congolais bamoni ba constater ke nga nazalaka pena motema pembe liboso na yo mais na makambo ya Joël oza do okotango te wana pena c'est interdit. Joël ndenge afinga nga aza ennemi na yo wana pena obligé. Joël afinga mama na ngai nakolamuka na ntongo te. Joël wana azofinga mama no na tata no ngai nakipusana makambo ya Joël na Manuela baosisa yango bango mbale. Oza ni camarade ya Manuela, oza ni camarade ya Joël, c'est ça. Bato basala oyo mabe oza sentiment te ya kopesa bango merci. Chantal Bolo bato basala oyo mabe bakopusana pembeni tongo lelo. Soki yo Chantal okufi, Joël akobénéficie na eloko te, Manuela akobénéficie na eloko te. Biso nde tokozala ah video oyo Chantal na biso azalaka, c'est comme ça. Moto akoyoka mpasi lokola nga aza te. Seke bato balingaka yo te bakozala binemi na nga. Bato mpe balingaka ngai te. Chantal ata alambi soso atie mosaka, baza binemi na yo wana nde eloko na ngai naloba no. Merci yaya, eyokani, c'est comme ça. C'est que Joël ndenge ozosala video ozotangaka Irene, baloba kutu mambo Irene. Irene aza cousine na biso. Kotanga komba Irene te, bompeti te mpo Irene abetaka miziki te. Tangaka komba mobali na ye mpo azalaka na bino. Sika na yo komba Irene mpo Irene na Chantal bayaka ndenge moko. Irene aza ayebi yo te, nono okutana na Irene te. Lobaka komba Fagani mpo Fagani azalaka kuna na bafali, c'est ça. Kotanga kombo ya Chantal te. Chantal aza ni camarade na yo, aza ni ndeko na yo. Nga naza ndeko ya Chantal, c'est interdit kotanga kombo ya Chantal te. Ocomprendre? Mpo yo eloko osali ya kobomba seke ya nene ya bangi baboma ye ya yo oza très dangereux. Finga bango mpo mama modele wana so okeye ofinga fali moto so atouche papa, otouche mama, c'est ça. Merci. Yo ozalaki mieux placé te ya koya korépondre nga mponga naloba mambo fali. Fali azalaki star. Ngai kutu yo finga mwana Fally mais ngai nabundela mwana Fally. Elo na ngai nalobaka yango wana. OK. Merci beaucoup. J'espère que Chantal aza na ligne, ye mo pe a confirmer, c'est bon. Elo na ngai naloba ngai nde naza boye nazali na ngai kutu nde nazali naza moto yo oza moto ya Chantal. Yo ozosanga na Manuela, Manuela azofinga Chantal. Na mwana wana Brazza bofinga Chantal. Nga na na ba video Chantal ayeba te na nango na bomba. Lelo na kotindela Chantal akomona. Wana bekeri na ya boboma na Manuela bima boswana na na nani etali biso te Chantal makambo ya Manuela na nini tala botala bango lokola zamba ezozika. Joël oyaki poto ti edi badiata moto batiaki oyo ya poto etali biso te on s'en fout etali biso te soki oye ngulu il faut assumer ke ngulu na yo biso lokola batata bamemaki biso Chantal tata bango moto amemaki ye na poto mokolo nini bakoutilize mpo Chantal akende kofinga moto te tata Chantal amema mobali nga mpe tata mosusu amemanga soki tata na mama bamemi yo na poto bakoutilize yo te ah oui wana mpenza eloko na ngai naloba yango wana ngai atiki bino Chantal osali deja video soki ya Ana wana sebo yaya tika ye komema ekulusu te moninga ya kosala crise ekoma Chantal moto abandaki kolekisa video nanga azotindela nga demande mata ngai naza na salon ko ezali elle chante elle chante esi oyoki omata te na boye c'est ça merci beaucoup c'est que tosuki bongo ngai natiki bino oyo aza na matoi ya koyoka ayoka Joël So omoni olingi okota ofinga nga lokola mikolo oza madesu ya kotokisa oleki ofingi mpo esi ofinga nga mais parmi yo nde naza boye yo Sarah okokaki koswana na Magali Sarah akoki koswana na nga te Joël omoni Sarah akoki oswana na nga te oyebi pourquoi Sarah akoswana na nga te ngai Magali Lomama tomoni ndeko na biso bakangaki na Kisasa bino bana poto bino bana poto bolekanaki ya bobundaki bitumba ngai Magaelo mama na kata ponge nasalela Sara mosala yango omoni soki alingi aloba naloba neka Sara reconnaissance ça va yo ofinga tata Sara me ngai ntango bakanga Sara ngai na tata Sara toka na telefone yawo me mokolo mo te nano maka tata na respect kotanga komba Sara te so olingi ofinga Sara finga Sara yo moko kokotisaka kombo na nga te ça va eh, po Sara ata bokela bokonda mokie ekosala kofinga nga te ata soki afingi nga se buzoba na ye afinga nga mpona problème mambo ya Sara asala nga akota yango te mai nga akotaka bamambo na bino bidiki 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 bidi nayebi kende bwana internet boa baimpoli na fisha ya bino te nga fisha mambo na bino nga mambo na yo olobela mingi na yo olobela kaka makambo ya ya Chantal so azokota mambo na bino parce que Chantal aza makila bino bozaka ba connaissance mpo bino bokotela nga te bokoloba te Chantal ata moke akotya liloba mambo na bino nga atiki bino yaya nalongwa sete azolo naye kosala video hein Bongi elongi te ngo nde boza il faut kosoutenir kosoutenir Joël mpo omoni ndenge bazobundisa bitumba eh! Moto azali na Kisasa azofinga basapatu na biso azofinga madusu ya bamama ye moko na dusu ngai nakende kovanda na kiti nake osala sentiment eh! Bozalaka na chance ya bino mpo ani maki ekota bamama na bino te fo kosoutenir ye bagolois boye fo kosoutenir ye mpo bango bato babandaki kotinda mpo ye azalaki bebe yango babandaki kotinda ye sie kia ake kozongela ata pongi nalala te Magalilo mama ya mama na yo gratuit comme ça problème nini oyo mpo abanda oloba mamba Fally mpo Fally tata na yo mpo Fally azalaki tata na yo me yo moko banda olingaka Fally molamwi na ntongo ofingi mwana Fally me ngai na protégea mwana Fally yaya bokoyeba awa toa na likambo ya conscience bino bomema mokili na ba boya ba star eh? Eh, bokenda likambo na star problème eza te tozali awa ata après 20 ans ata après 20 ans totala bino kaka bomemi mokili na kistar mapapo eh? Bana poto Bino bana poto eh? Ya vrai mpenza ya solo nde bino eh? Problème eza te ma chérie tozotala bino vie meilleure vie cachée vie meilleure vie cachée. Bisous Eliane, c'est ça. Nga natiki bino. Nga natiki bino bozala bien. Nga na na nga. De toute façon so na libanda boyeba ke na libanda ti. Eh, oyo coach akomba chanter na kati kuna na nde. Oyo Chantal aza mama paradis ya nini? Mama paradis epa na yo. Apola mwina ntongo fingi ndeko ya Chantal. Wana ni kokima koswana. Boswana kuna na Manuela. Manuela yo pe bafingi yo ndumbu olalaki na mobala. Manuela pe. Eh! Moto anga ayebisa ngai ayebisa ngai na bikochi. Manuela alobi nini? Alobi nini? Ye Manuela alobi nini? Abi o aya na tante Manuela yo ozala na tante. Yo oza moto ata makasi bongo. Eh, bolembi eh. Kanga mwasi na yo malembe. Kanga lipunga ya nzete. Sideye. Kanga lipungu na nzete. Bokoma yela, bokoma okima eh. Kanga lipungu na nzete. Sideye. Kanga lipungu na nzete. Sideye. Boni mpe kuna eh, ya Geraldine na Manuela azongisa te ya Geraldine aya nanu te seke bango soki ozoloba madusu wana nde bien te bino bolingaka bato ya madusu eh? Ngai fo nakata moto esi alembi ngai. La reine, la reine olingi oloba nini? Chantal Bola yo awa omata te. La reine olingi oloba nini? Ah, nalingaka boye te okomisanga mokie. Ya maga ma chérie na nalobaka boye eh, Bebe. ozoyeba bebe nga nabenga yo ça fait on dirait baserie ya baarena oyebi fi moko abenga yo baserie ya baarena nazoyebi biso nga na warrior Naye kolobela jael ours oyo kizengi makambo azoluka biso ba warrior tolingi te azozwa Eh, namoni ya eza ozala na nga nzete. eza nga Ça lelo va to, chérie. lelo tosuki wapi ya maga ma chérie lelo tosuki Merci. wapi omoni ke naza na raison naza na raison na makambo nalobaki lelo Eh, tosuki namoni yo wapi sikoyo. nazali na Namoni yo raison boye. voilà Namoni yo biso bebe. tolobaka bande ebandeli ke jael oyo kizengi oyo ye moto azofingisa fali mpo yo omona ya maga biso nyonso toya bacongolais oyo omona moto aza ne warrior te ane moto asepelaka na Ferre mingi asepelaka na Koffi mingi mais eza ata na nzembo moko ya Fally oyo alingaka mais oyo amona moto wana ayini Fally mpo azomona neti eh, ndeni Fally moto aza moto ya classe boye bamisio oyo bato nyonso ya classe bozotika bato bazofinga banzota bamama ya bato banzota bapapa ya bato baya kolobela musicien neti musicien wana moto atindi ye c'est pas normal Jael ngai nalobi lelo na live ya maga mokili ezoyoka ba warrior nyonso toa na posa na yo te banda lelo ti mokele osuka epuis likolo na ngo koluka Chantal libola te tata Didi Stone eh po biso tokende na ngo bongo pick and pick and tika Chantal bunda na Manuela yo moko koluka renfort te po lokola ba warrior ba bengani yo toa na posa no te po oza sitoche oza musenzi oya koluka sikoyo renfort po tango ozalaki kuna soit disant na F victime ozalaki limbele to mukala ya Nana Boduga Nana Boduga yo na Nana Boduga bosala buzoba na bino kuna koya kopakola Fally buzoba po kopakola F victime buzoba ozalaki kokipe ata Chantal te otikala ata kotanga lelo kombo nete lelo po yolobaki nga na moto ya paradis tout fino na fino na nko désolé ya maga Yaya naloba kofinga no verite kutu te, kofinga te désolé mwana ya mama. maga jaye silama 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 kote okuta okoleka te nakoya mpenza mobimba nakotika mutakala na live mpo na yo esi nalobi bizu ya maga tolanda Merci. Ba mama na nga bizu bofinga bebe te eh. Bisous bébé. Loba yaya. Bato bolobi okitisi Chantal eh, nakitisi ye. Yaya omati na video na ngai naza na ndako te naye kosala zolo na ngai olobi mbangu okiti merde apui soki apui mama boloba ko za na kiti ya ye kozala kwa bwana ba depression ba mama bomati malobo mboka na bino tantine maloba mboka yo eh, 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 eh. Yaya macha volume. Loba yaya. Oyo amati kaka na makelele ata nzala na kiti ya ye. Loba yaya. boye maga nalobi Chantal Bola ayoka yo ozoloba makambo oza très capital asala sentiment te moto afingi akoyoka camarade ya Chantal Bola te akosenga mpe renfort na ye te Chantal Bola abima na makambo ya Joël Joël aza très impoli très très impoli yango kanga na ngai naloba ya Chantal Bola j'espère qu'azoyoka aza azoyoka yaya merci beaucoup bandeko bomata boyoka yoka mpe Ah, oyo na- mpe oyo ya soki yo tozose oh shit makasi eh ah kitoko papa hein omati purée e naza oh na shit naza na ndako te s'il ah vous ouais plaît genre kaka ndeti bakote kuna Eh, oluki libanda na moninga mama maloba mboka oyo priska priska maloba mboka yo Eh, naza na ndako te hein, naloba na bango bien ke naa na ndako te boloba te boloba yaya naza na ndako te naye kosala zolo tala bomoni naza na ndako te naza esika basalaka soin de visage boloba te la fille de dieu loba quatre fois mère Ton ami métis ou bien il est noir? Il est- ata nakitya bino to hein, parce que je sais pas soki motu na bino ya malamu Bonjour. Ça va ça va boloba te Ça y est, c'est fini j'ai même pas fait parce que je fais des vidéos Elle fait bien non j'ai même pas fait Pourquoi Non, parce que je j'ai fais des déjà fait. vidéos non j'ai même pas fait Non, pourquoi oui Pourquoi parce que je fais des vidéos Ah, ok, ok. Ça boloba te va, ça y est, c'est fini Non, j'attends. Attends, c'est bien. rachel maloba mboka yo rachel bozokanga te namata esu motu te na tika isa ngai eza kitya ezalaki na likambo ya Bola nalobaki na ye deja botindeli nga bademande ebele ebele etonda mwana match ya bato te mais bozolinga match bokokoloba te so bamatisi yo olobi moto aza kuna te olobi toyoki ya po kiti bokanga mpe bamicro na bino s'il vous plaît malobo mboka ya bino richi malobo mboka yo Oh, nakata pardon richi malobo mboka yo richi malobo mboka yo bana problème ya connexion quoi problème ya connexion quoi bato bomati likolo bozoyoka to boyokanga te rich ozokanga te na na salon na mati vo nzambe Nzanga naoyoka yo. loba yaya loba so olobi na kata Bonjour ya maga. bonjour bebe ya maga esi na boye bobengaka maga yaya ezalaka te loba na yo yaya olobi bebe Adina banda langi kuna to alandi ya maga biso tu na na réseau social tomonaka ndenge oya kobundelaka mama paradis wana c'est vrai tomonaka yango vraiment mais maintenant nayebi te nga na ngai na préfère boye on dirait eza connexion hein? on dirait eza connexion hein? nazoyoka ata moke te ai fe eza connexion nayebi so esika nazali nga mpe naa libanda na kosala video te C'est 35. 35. Avec nayebi te so eza connexion nazoyoka yo te bebe Juste plus Bonjour ya madame. Bonjour. Ok. Bonjour. Connexion. Hein? Boni, boni maga. Yaya bien yaya boloba na on dirait connexion. Aïe, eza connexion. Juste ses soucis, elle arrive. Ok. Magali. Loba na oyoka. Boloba mama. Aïe. Ya connexion. C'est bon? Te. Ozoka te. Yo loba. Ah oui. Nga namoni osu. Aïe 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 connexion. Na kati bino nga nasala mosala ya na poto eh, mokanda bato mingi bakanisaka ke mokanda eza eloko te non bandeko basi bokango lelo ke mokanda eza eloko mokanda eza eloko mokanda eza vie ya mutu na poto mokanda epesaka mutu accès na maa mutu o oh, mokanda eza eloko te non mokanda eza eloko bandeko ebele namonaka baminimizaka ke o oh, mokanda soki oza na mokanda okanisi ke okokufa te no basan papier mpe bazokufa liwa eza mpona moto nyonso ozala na mokanda ozala na mokanda te me na poto mokanda eza ouverture ya makambo tout mokanda epesa biso accès ya kovoyage mokanda ekopesa yo oke okende mosala mokanda ekopesa yo accès na makambo tout botikaka kominimize mokanda ndeko bote moto apesi yo mokanda na poto eza lokola moto apesi yo vie afungoli yo baporte tout na poto oui, ndeko bote moto afungoli yo vie eza rita coquette tonga lisano ebungaka na lisano yo obotolaki rita mobali okanisaki ke mokili eza ya yo ma ezalaki ya yo te omoni lelo place osukeli eteya yo eteya mpe bandeko oyo batikali en tout cas coquette kolela na yo mpe te mpo mpasi oyo oyoki rita mpe ayokaki yango donc eza tour na tour eza connexion olobi maka nazoko te yo te nazoka bandeko bazotina bademande connexion eza makasi mutu tika kolela yo mpe koza mokolo kokete oza mwana 77 obotama na matonge oza mwana matonge na oza mwana 77 nayebi ekombo oza nkombo na yo jolie coquette nkombo na yo jolie oza mwana 77 tika kokosa oza série 7 kotala beauté boye aza série 8 beauté aza mwana moke par rapport na yo donc bino bino botika koloba ke rita mama mokolo coquette mpe aza mokolo amelama nde nzoto akokauka Coquette aza mokolo, Coquette aza mwana moke te, aza mokolo, ngai naza mwana matonge. Oui, Coquette aza mwana matonge na Doruma, atanga na, na ba petite sœur na nga. Coquette nde aza wana, aza mokolo, kombo ne jolie, aza mokolo ndenge aza wana nani Coquette, tika okosa. Eza eza te soki nini, en tout cas eh, beauté Soki mpenza mokanda eza eloko te, zongisa mokanda ya Ruth tondima yo. Mpo na nini okenda kofukama kokokenda kofukama kolanda inane? Ruth moto akolisi bolingo na yo na Coquette. Soki apesaka yo mokanda te olingaki obalele na nini? Botika kopesa bandeko ke o mokanda eza eloko te. Eza eloko, eza eloko makasi na poto. Yebi bato combien baza na poto basali ba 30 ans, 40 ans azoluka mokanda te ya inane? Mokanda eza eloko, eza eloko makasi. Ntango bato baosala emission mati na miziki be meme mpo na mayele na yo moko kokoti okokanga ti naza na ndako te naa na salon eza eloko makasi en tout cas merci maga osali analyse moko kitoko nakanisaki okozwa part ya, ya mwana oyo beauté image na coquette mais namoni mpenza oreflechir lokola mokolo oza mama ya bana oza mama ya bana kotala boye oza leki bana nga mais oreflechir mpenza kitoko magali merci mpenza en tout cas réflexion na yo eza kitoko hein coquette otanga na baleki na nga oza mwana 77 owangana te oza mwana 77 oza mwana matonge mwana nyonso matonge ayebi yo oza mwana moke oza mwana moke te oza mokolo oza peu près na ba gabriel oza pepe mpo gabriel mpe azalaka mokolo te gabriel aza 76 75 voilà omoni Gabi aza 76 75 donc yo boza age moko apart que Gabriel aza nde munene yo oza ya kokauka oza ya kokauka coquette oh, coquette oza ya kokauka oui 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 mpo nga eh, coquette atanga na baleki na nga. Coquette, Atanga nga ba naza petite na nga. camarade ya mwana yaya liboso ya Gabriel. Mwana ne ya Voilà. liboso Bibishi, c'est ma copine. Ah. Gabriel, oui. Coquette aza Coquette yaya aza mwana mokolo. 1977. Voilà, Tu es ma nga na banda sœur. yo loba yango. Oui. Aza mwana matonge atanga Mwana na baleki matongoko. na nga. Na Doruma wana, Na Doru. Doruma ko bien sûr. Atanga na bana na Aza baleki na muyombe. nga. Aza Oui, muyombe, 75. oui, aza muyombe. Bazala kovanda pe na Lemba. Azalaka pe kota Lemba kuna famille pe ezalaka kota Lemba wana. Hein, Coquette, tika o distraire bato. Yo moko pe ba beauté image aza mobali na yo te. Beauté image mwasi na ye eza oyo mama Kongo amaitaki na mur wana. Mwana wana moke ya ba 25 ans wana nde moto Azwi abomi so na mwasi beauté mosusu. image. Beauté image azwi so mwasi mosusu. Oui, te mama Nani? mwana na ye oyo mama Kongo amatisaki na live lobi. Otalaki te mama na Wana ba na nani? ba nini mama Kongo amatisaki mwasi na ye mama mwana na ye nde moto abongi na beauté image ye wana oyo ya age wana bakomaki Eh, kuna. ye beauté alingaka basi ya mikolo. Aza Mais bongo. yo pe beauté faut ozwa malédiction ba basi ya mikolo pe baza bato mo bapapula beauté oyo bambata. Hein? Boni bato ya toma Omoni bo. omoni mwana mwasi oyo bazofinga ye oyo soki nani? Comme ni nani? Ndeko na biso Oyo ya wapi? moswahili oyo. Oyo ya Oyo moswahili wapi? oyo comme nani? Oyo ya moswahili Ah, baosele Anna. Anna. Anna na ba coquette. Bana génération moko. Oh. Anna, Aza Anna so na Anna koto Coquette baza age 78. moko baza nini Age baza moko. Hein? génération ya malonga te. Ah, soki mokolo me nga nalobaka biso na bino toza bekare ya ba 2 ans botikaka Oh. komemaka bato ndeti tokie na Bango bino na bekare bazobengaka ya bato bango te babengaka bato ba yaya on dirait toki te ba yaya te toko bato neti nga boye bakobota kotala bango. nga boye nga naza 74 naza C'est ça. 74 hein? Botika kobenga bato Bacoquette ke ba age te moko na 2 ans bana te liboso ya ba papa na biso. Te 2 ans te toza na bino ba peu près botika kodistraire toza na bino ba peu près Yo hein? mona bato Bokomi babengaka kolatisa bato ba Beyoncé age ya yaya te mikolo so lokola bayaka na te internet kaka ba yaya. Beauté image bamama wana nyonso ozomona na bango na bamama yango mpe basili mayele ndenge nini okoki kolongola bilamba liboso ya motu lokola beauté image eh? Aza na ye mobali yaya mobali mwana azala na piki moke. eh? Mwana piki eh? Ya mbwa Mobali azala na ye na moke te. Ye maga ata yo moko eskize nga leki na nga Siko faux terme yo za na okoki kolongola kiti ya bilamba na bango. miso ya mobali lokwa beauté image ata moto aza mobali eh? Aza mwana moke Nana kiti ya bango papa baoya mena kokofunga. Nana longola bango. beauté aza mwana moke eh? Oh, bokota na banini na bato. Bokanga ba Beauté aza micro. mwana moke aza mwana Ça va mama moke na nga bokila lokondo topesa maloba nga basala nga nazonga na ndako. Ya ok maga kitoko S77 maloba mboka yo. Mama na nga eh, futira femme maloba mboka yo. Eh, bato ebele na bakompagne bamoleka na kawa te eh. Amatia koloba monoko ya mboka magali mpe ndoi na nga okangi micro nga na kati na nga basala nga na ye obenda zolo eh. Botika bavideo na bino ya bamerde wana kotungisa mwana mwasi ya bavideo tuta botika bavideo bato bakufi kuna na Wametenga tena hivi sio yelinga te. Oyo nani? Allo. Obeke no yeba te on dirait azo anakangela ngo so na problème na ye. Allo, bonjour Laetitia, bonjour. Ate oleke ake kuna azongengela nga lokwa aza futa makambo te bela nga azongela nga lokwa. Mama e makambo wana etali biso te. Nanga mwana ongengela ngai. Eh, pardon te yo matamamba vi na yo kotia yango na internet ya bino mpe eh? So ozomata bato baza ebele bamisu bayebi ozobimisaka makambo na yo. Apesi jo magasin alekisa message mpona Joel. Joel zonga kuna kende koswana na Manuela kobenga renfort te. Joel swana na Manuela okima Manuela biso nyonso tocomprendre ke ozokima tika obatama na nsima mokongo ya Chantal. Chantal aswana asu na Manuela te kala bamagali batikaka ndo kala kala baswana asu te. Yo nde keye koswana, swana na Manuela, koluka renfort te. Alingaki Swana camarade ntango aye na mbangu mbangu Manuela. akendeki kodiembela Manuela mpo bakoma ba camarade. Akende kuna baswana. Il faut Swana na couper air. Manuela. Swana na Manuela, bino na bino ba Congo. So, Jael azaka muzombo. Jael ozaka Ah muzombo. muzombo. Oui, ah muzombo. Wa muzombo wa congolais te, papa no aza muzombo. Wa muzombo. Donc bima na makambo na biso ba congolais. Kende oswana na Manuela, encore Manuela pe. Kende na Manuela. Hmm? Nana Encore boduga Manuela. mosusu pe yo. Te kokonda ye mama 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 nana bonduka te yaya. Ye azali mwana moke te aza mokolo ya yaya. Awa na poto Ah. bakangaka ba mineur. Yo oza na education ya ba parents no ya kitoko. Ndenge nini moto akobenga yo banda kofinga bato? Azali mokolo. Kofinga nana Joel bonduka te yaya. swana swana na Manuela biso tozozela nga ndeti nga na ndenge mabe te maka naozela rando ya Joel na Manuela Manuela yaka Manuela yo fo ya yo edingwe siboni pelelelelelelele yaka Pelelelelele oya. yaka Bino na bino bato ya yo yaka madusu madusu ebima bosepelisa TikTok. yaka Borumela te yo mpe boya. Joel nga nasepelaki na mwana mwana oyo mwana oyo ya moke oyo nani oyo akendaki Nani? kofunda Joel oyo nani Christelle Nani? soki Christelle Christelle. oyo Eh. akendaki kofunda Joel hein? Eh. Oyo afundaka ye na, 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 na nini na, na nini ye wana asalaka très bien Manuela ya koswana tika distract yo ozalaka na temps osalaka te Manuela 24 heures oza na ndako oliaka social ya oswana ya oswana ya koswana Joel bimisa Chantal Chantal aza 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 ndeko na yo te hein? Aza ndeko na yo te ba Ntango camarade banda yo ofinga kutu nga moza wana basexe ya, ya mama na ngai yebaka te ke Chantal aza na Joel mokili. Joel ozalaka camarade ya Karine te Joel ozalaka Yaya wana camarade ya kutu koloba Karine te te eza makambo na bango koloba ngo kutu te aza camarade na eh, bauta nene kini camarade na ye eh. wana etali biso te Joel Joel akotya nde Chantal na mambo Joel wana tobengi yo biso tozozela yo yaka mobimba bima sala mpena video nde ovandaka ba 3 heures wana ya bama ya bapa li libo yaka nango tozela ngo ya Manuela yo mpe kopupula kowumela te Manuela mpo moninga esa affronte yo ndenge alobi ah. no deja ndenge babimaka na yo moto aza na batatu na banduta c'est toi Manue, yaka mpe Manuela bobima mpe yaka bana Manuela mama yaka yaka ye mama yaka aza osasa Joel aza osasa ngai ye koto ye Manuela yaka ye Manuela mama yaka ye Manuela foya e eh, baya tozozela pena rando ya Manuela Joel déjà adémarré yo yo esa yaka démarre yo affronte yo Joel edingwe adémarré yo asigne yo Maria ya ya atie yo ya yo yaka lakisa biso ke ye yo edingwe si boliti kake yaka mama yaka ye yaka boswana eh? Bino bana mikie makambo osalaka ya mikolo bana mikie bazwi bana okoyoka mike abima na soki totali ba, ba répertoire na bino na babiso bayaye oyo tokóma te bato ya kala tokóma te okoyoka kaka azalaka mwasi edingwe azalaka makango ebembe abima na boye me bino moko eh? te ntongo asi ntango biso toboyaka bato babenga biso bayaya tobenga pamba biso ah. tokoli awa toza awa na bapoto koyoka bamusicien wana ata ah. moko te biso tozwa bango baparcours na bango kaka babanda kolandaka landaka bamusicien mpo batatanga bango na bamama bango bazalaka na mbongo ma bango na poto te te c'est ça makango edingwe toyokaka kaka oyo azalaka boye bino bana mike ndeti yo Joel mwana moke kofingaka par tata rapport mokolo à quoi lokola kofi bongo mm. eh? na soni surtout émission oyo asala alataka mayo po Magali atikaka nazalaka atikaka mama balèvre mbalabala nayebaka te émission wana naswana amelaka na jack mobali na ngai eh. Nga naswana na kwana mobali na ngai likolo émission wana nayebaka kwana te nazalaka na douche oyebi kaka nde balive totalaka soki live mosusu esili ekoti mosusu maboko bongo yo okende ekoti ye oswanisa mobali no mpo ani te yoka maga nga nazalaka na douche na osukola natiaka live ezalaki mama moko abandaki kosala bemission azalaki kopesa baconseil mama moko mm. azalaka na belgique awa nani oyo jeune tantine moko ya moswahili moko azalaka na belgique na otanga kombuta Gisele apesaka baconseil Gisele boye te ya ya nini ah ya kosukola nini ozoyeba ete eh, te nayebi ete loba eh, nini eh. Nazalaki otala ye pa miniti moke nde live ezalaka otali soki live yango esili esili etie motu mosusu ekoti mba moko Jael nga azalaki na douche telefone na haut parleur nazoyebisa ya bama ya bapa pere atomboka donk na miniti wana nazoyebisa somo. Eh? Ah, po père akuta kaka yango. Akuti ya ba ma ya ba donc Jael kotala ye boye nde totalaka bino boye boyebi ke tolandaka bino na famille bozoyoka surtout ndeti yo boye nga nalandaka oyo tileki na nga nalanda ko awa awa nalanda ko na tie mpe boye na olamba oto na Otala na otala na papa. olanda Ngai kitoko eh? yaya. Ngai na kitoko. olanda mpo nayebi ke ekobima te Eweya madusu te. eza te Eza te. Biso olobela eh? yango makambo ya salite na préféré. Totalaka Bato nyonso barando bamoni awa ngaka. basara Ah. ah, basara awa ata karine totalaka bango banene awa balobaka lobaka awa otala rando me lidusu eza te me soki oke kaka kota gel Bango okoka lidusu so lidusu bakomi na kanda. lidusu Ndeti ba ba esila na bango. eh? Surtout eza eza Mama na nga akomi jael nini bapekisi man nani akopekisa Manuela. Manuela afingaka eza bato ba bêtise. eza de Tata na ye aza personne na wana bomoi. Jael Manuela oyo abala mundele monoko solo oyo azalaka na Paris oyo nani mwana Caleçon mwasi oyo rouge. Chantal abeta oyo Caleçon rouge. nani eh, ye Caleçon rouge. eza ye Manuela Joel en tout cas mpona kotala bango fo ozala na baecouteur okoka te ya bamana ya bapa ekozanga te Babanda ozongisa bango na aéroport lala no pongi. Terrain eza mabe. Eza bango na mwana mwasi bon na oyo azalaka na Hollande mpe nayebi ke bosololaka bien me ye mpe nakoka kotala te bamana ya bapa hein? Bokila Mama ya lokolo kanga Hollande na baninga misu mpe baloba ndambu ndambu eh. Yeah, ok bokila lokolo Ok. Coach, coach, kitisa ngai. Kitisa coach. Omati comme par hasard. Coach, eh? Bébé, kitisa nga bébé. Nana azoloba na kitisa ye kombo nani? Bisous. Kitisa nga bébé. Bon, bandeko boza boloba kasi. Mokoko maloba maboko ayo. Yamaga, boni yo. Bien bébé. Boni Yamaga, bo bien. Kola obomba biso. Natolanda live no Yamaga. Osololi makambo olobi olobi bien. Mama otoloba sikoyo osolola ye bien na okisa live. Nasepeli na ba ba dire no olobi wana olobi yango très bien. Nasepela te nde ba bazo baofinga kaka motu moko fi wana akomi na stress makasi. Bacongolais vraiment toza bien, botika moninga mpe aza pema mwa moke. Batika ye. Oyo déjà asalaki wana bon, esi acomprendre déjà mabe basalaka yango mpe mabe te. Coquette mpe asalaki mabe, mabe ezongaka kaka na mabe mbe batika ye aza mwa pema moke, aza mpe na mwana. Pardon, vraiment bacongolais botika ye mpe na moke. Esi asali Batika ye. mabe toyebi, botika ye nanu mpe moke mpe baréunion na baosala wana ya kovandelaka ye. Pardon eh, ya maga baréunion baosalelaka ya kovandelaka ye na balève ya maa paradis wana mpona kohumiliaka eza bien te. Po lobi mpe baobalukela maa paradis po ekiri wana nga ma asepelaka nango te. Mutu asala balève na ye na bakwe na ye, batika oyo avanda na live ya maa paradis mpo baya kosala baclash na bango wana po esala bien te. Po bango baza ma bato ya tia ma trop confiance te. Elo na ngai alobaka yango wana, botika moninga azwa mwa pema moke, aza mpe na mwana. Botika ye vraiment, botika ye, asali mabembe, botika ye, botika ye vraiment azwa pema. Pardon vraiment. Ok. Quel pota tele likolo ya papa Dior wana. Bayoki yo. Ya Nanga maka monakanga totika bon. nanga. Ok. Ndeko mosusu azwa azwa maloba. Ndeko mosusu azwa maloba. Mama bato nakangaki micro. Loba Baoloba na mama kombo bango eza te. te. Bako na kati ya basa balongolanga sala te. Mama na nga nakangaki yo micro lobako. Eh, Maga emonisa neti bebe. Maga bato babengaka oyo yaya bayebi yo te, nga nayebi yo. Yaya kopesa susi te, tika noka bo. Botina ba demande na matcha bino na matcha su moto te bosuka kaka wana. Po Nga bolobaka te. ngai ta nakota na profondeur te me nga nayebi Magali. Magali aza mwana joli. Iyo, Oza mwana c'est joli bon. na nteke na otanga nkombo ya mama te, oza mwana nteke yo. C'est bon, c'est Nayebi yo bon, ti. c'est bon, c'est Hein? bon. Oyo mwana C'est moke bon. botika kobengake nani oyo leki C'est na biso bon. oyo mwana vie na biso oyo hein? Mwana moloka ye Kokila hein? lokondo. Yo oza yo Ah? mwana kulamba jako. Lwamba dia koko ti nga na ba Eh grande bon. sœur na bino hein? Yo mwana banteli koy hein? Kota bateli. Ai kati. Bon, nga natiki bino, merci beaucoup. En tout cas, biso toza un peu occupé, hein? Na penza occupé na bamam na nga. Nasengi na ba congolaise nyonso bazalaka mitema malamu, oyo bazalaka basi ya bolingo pe ya gentil, soit disant bokendaka pe eglise to obondelaka pe na ndako. Nasengi bolimbisi mpona ndeko na biso Anne, bolimbisa ye soki bomoni ke atutanisi bino, botika ye mpo aza mpe na mwana. Bocomprendre moyen naloba wana te, j'espère que bocomprendre. Bolimbisa ye, oyo nyonso tu bozobamba mabanga, bolimbisa. C'est ça, c'est bon. Ezala coquette, ezala mobali ya coquette, ezala ye, botika nano. En tout cas, ndenge kaka na kati, soki bozalaki au courant te, toza na plus de 3000 bandeko na biso badindi na fleuve ya monene na bauta bato ya Bukavu. Bozwa nano sujet wana, ngai moko naotiela bino kaka sikoyo na TikTok na nga, bobanda nao kolobela yango. Pourquoi makambo ya mboka bino bolobelaka te? Vie na bino eza pa ba musicien te, vie na bino eza na ba vie ya bato te, vie na bino eza bino moko. Botika no Anne kimia, modèle bosa chargé na mwana bato, c'est bon, aza congolaise, asali mabe, bolimbisi, nasengi bolimbisi, botika moninga Anne na ndenge mabe te, po soki bozosala boye ntango makambo oyebi ke makambo kofunda deja ekoti, bato bazomona kaka ke ndenge ezali wana. Bafundaki Geraldine, ntango bafundaki ye awa, aye awa asakana na nga te ya mama na ye. Me ngai nayebisa bino, molongo eza molai e mpona kofungola moke ti bomoni directeur ayaki wana ya koloba ke toanile biloko boya kofinga moto eza pamba te yaya, molongo eza molai parce que bamona Geraldine na kati na mama babenga ye ni maana mama na pe toli na kopesa yo awa, yo okende koluka soki mpe kisi oboma nani kuna seke babiso mosusu mpo koboma neti nga kutu boye kozwa na nga te yaya. Badirecteur baza partout, mi protéger, vanda na mobali na yo mpo bato nyonso to baza entourage yango wana bazokushaka mpe na mobali. Eloko nini mobali akolalaka na mibali nyonso yaya? Sukola sukola, bongisa mpe nzoto, bongisa nzoto, oza soki mpe mosakata, bongisa nzoto. Mwa baplante mpe ezalaka ya mwa 2000 na motu, zala mpe na mwa talon na mwa robe ya kitoko, oyaka mpe poto ti mobali aza na entourage nyonso tu. Yo Manuela azokushaka na mobali na yo, tobetaka seta mama yaka ye aza okokanga waibodo mama yaka azokotanga koto yo eyo mai mama yaka azosula ngai eyo mai mama yaka. En tout cas, makelele ezala te, mais koswana ya Manuela na Machanga, boza soyez les bienvenus. Machanga épargne ndeko nanga Chantal Bola na kombo biso te eh? Awa awa te, pusa kuna, pusa kuna, awa awa te, zonga nsima, zonga nsima, awa awa te. Chantal azalaka ndeko ya mwasi ya Fagani le merveille, oyebaka cousine na biso propre mpo yo okengelaka na feti nakendaki tozalaki kuna. Ça va? Ok, merci beaucoup. Totiki bino bato nyonso to nalobeli mpo bino boza oyo omoni ke nalobeli, nalobi natangi koma moto te, nalobi na bato nyonso to bosali bavideo, bacongolais na bacongolaise nyonso, bana mibali baprotege ndeko na bango, botika ana mpe soki boza basi, boza bato ya mabele wana, moninga na bino akwei na soutenir kindumba te, mpo nga na Rachel te, nga mwasi ya kokanga makolo. Biso mibali tolakisaka te. Mokolo tokolata alliance nde mokolo bokomona papa tokosala ndenge Mobutu alobaki na ye awa na jali awa naye kolakisa bino mama, nde mokolo wana bokomona ngai nakojala wana mpona kolakisa bino papa. Bino mpe bato boza na bino bempoli, bamal élevé, problème eza te. Bamusicien, soki bomoni bato bakofingaka bino, bakokota na bamama na bino na batata na bino, bolia bango mpo eza porte oyo bafungolaka yaya, bokoleka mbeka, ozala bambeka. Nga nde nazali afali akoboma nga te mpo nakotela mwana vi na nga mobima. Banda nabotama natikala kofinga ni Fali ni Nana, mais mpo na Keina nayaka kolobela Nana na Fali. Mais après wana, moi je parle pas, je ferme ma bouche, hein, parce que bato bafinga esu mwana aza te. Mais mpo na ça, natikala kofinga jamais mama Mege, natikala kofinga jamais mama Fally. Mais bino, vous êtes mal élevé, vous êtes très impoli, vous êtes je sais pas, je sais pas. Ngai nafandaka na poto, baparent na ngai bato bamemanga na poto, batata na ngai nde bamemanga na poto. Musicien akorespecte nga, nga mpe na respecte ye. Mais bino boza bangulu, bino moko boyebi nde bosalamaka na bino. Ana Pipo, au revoir. Ana, en tout cas on est ensemble, naza na yo, mais soki moye kozala nakokomela yo. Limbisa bandeko na yo na mamoto eleki, kokangela bango kanda te mpo mai esopani, mais komaka mwasi ya mayele mpe ya bwana lokola ngai ndeko na yo Magali Lomama la star, mwasi ya 1 mètre na ndambo. Merci Ana Pipo.